promesse. Yahweh accomplit ta promesse. Shiloh accomplit ta promesse. Tu m'avais promis ta parole. Yahweh accomplit ta promesse. Shiloh accomplit ta promesse. Yahweh accomplit ta promesse. Dis un seul mot, je serai guéri. Dis un seul mot, je serai guéri. Dis un seul mot, je serai béni. Je te rends grâce, Seigneur, notre Père, pour ton amour, ta bonté. Tu es tellement merveilleux, Seigneur, pour ce matin. Nous nous plions devant toi, nous nous prosternons devant toi pour t'adorer, pour te rendre de multiples actions de grâce pour ce que tu ne cesses de faire au milieu de nous, oh Dieu Saint. C'est par ta sainteté que nous triomphons, Seigneur. Et nous disons, règne sur nous, que ta présence imminente déclenche sa puissance au nom de Jésus-Christ. Merci Seigneur, que je me fasse, que tu apparaisses, que tu diminues et que tu croisses. Seigneur, que je fasse la bouche de tes paroles. Bénis ton peuple à travers ta parole. Au nom de Jésus-Christ. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Amen. Nzamba pambola yo. Tubeteli sukolo eso maboko makasi pour s'engager dans cette mission. Oh Seigneur, sois béni. Seigneur, sois béni. Amen. Oui, bien aimé dans le Seigneur, tous en pambola nzambe, nous avons ça la kati na biso. Kutambola na nzambe ezali kokete. Kutambola na nzambe ezali epai bitumba, epai elonga, epai komata ntango mosusu kokita soki olimbisi mwa moke mabondeli to mpe so totamboli malamu te ndenge azali kozela biso totambola. Kotambola na nzambe eza baéchec te me eza baexpérience. Soki naluki nazwa oyo nazoluka nazwi te elingi koba teke nakakimi elingi koloba ete eza expérience moko nzambe alingi na nzela nango ateya ngai liteya atangisa ngai eloko songolo mpo balobi avec le Seigneur nous faisons des exploits et il écrase nos ennemis. Soki moto alingi azala écrase akoma mongona na yo nzambe akoécrase. Alléluia. Nakomisi nzambe mpona pema na bomoi. Nakomisi ye mpo ete apermete susu natelema liboso na libota na ye santo mpona koteya maloba na ye. Nakomisi nzambe mpona tina na moko na biso mpe natire leson na batémoignage nyonso eleki na esika longo na batémoignage ya basali na nzambe longo na témoignage ya bato bana na nzambe nyonso. Dénominateur commun et monani, c'est-à-dire eloko moko oyo ezongi kati na batémoignage moko ndenge nayebisa oyo yango leson na tire ndenge nayebisa yo. Dénominateur commun oyo ezongi na batémoignage nyonso ezali ete na kokoso nyonso oyo basali na nzambe bana na nzambe bakutanaki na yango ezalaki na mwana na nzambe moko to mosali na nzambe moko oyo ayaki na lisungi kati na losambo mpo likambo elongama. Alléluia. Eza une grande dimension spirituelle soko comprendre yango ete ngai réussite na ngai kati na église ezodépendre mpe na sœur na ngai aza loboko na ngai ya mwasi na frère na ngai aza loboko na ngai ya mobali. Nakozala na ntina ya ngai kotola ye te mpo likambo songolo. Nakozala na ntina ya ngai kotonga ye te mpo likambo songolo. Ye azali moko oyo tozali na nkambo moko toza kobunda na ye longo mpo na elonga na biso. C'est pourquoi Yesu Kristo abi na tike bino eloko mpe moko. Aimez-vous. Eza lokwa commandement nouveau na pesi mezalaki. Aimez-vous les uns les autres mpo bamokili bayeba ete ngai nalingaki bino. Yebisa ndeko aza pembe na yo nalingi yo. Nalingi yo. C'est ça, bien aimé.
Soki salemi ndengwana, c'est fini tolongi. C'est fini tolongi. J'ai besoin de mon frère pour triompher. Nous avons besoin de sœur nangai pour triompher. Ensemble, tous triompher. Biso to kunda biso na biso te, mais biso to kokundisa. Alléluia. Bao baso ko bundisa biso za la famille, ezala ya wapi. Biso pe quotidien to ko telema. Toko sunga ne kona biso ya mwasi ya mobali, toko sunga mosai na nsambe, po ete to longa bitumba ne longo na kombo na Yesu Kristo. Zamba pambola bino. E umela bebo ekoba na kombo na Yesu Kristo. Amen. Salatina to teki biso to lobaki ete. Toyi kongaka koto te abino nsambe biso tike na nsambe wana bino tike maboko pamba te. Tobaki toza kote abino po ete nsambe oyo Elia tambolaki na ye. Akitaki aye akote pa na Élysée. Soki Elia pasolaki mai, Élysée pa pasolaki mai. Pour la hôtel saote soki biso benga milieu mabe, yo pe okobenga na milieu mabe. Alléluia. Et c'est pourquoi il faut vous allez toujours blindé, vous allez toujours prêt. Le Seigneur est avec toi. Totanga makomi na Psaume chapitre 60 verset 14. Balobi boy. Avec Dieu, nous ferons des exploits. Il écrasera nos ennemis. Akokwisa banguna na biso. Akobuka banguna na biso. Akobebisa banguna na biso. Akopanza banguna na biso. Akonyefula banguna na biso. Akotafuna banguna na biso. Avec Dieu, nous faisons des exploits. Alléluia. Daniel. Daniel chapitre 1er. Nakaïsi mukola mardi mercredi. Totanga ki Daniel. Lelo ina bakiselo ko muke. Akotanga ke pe totanga ki. Alléluia. Amen. Balobi na verset, Daniel chapitre 1er, verset 20. Bible lobby. Sur tous les objets qui réclamaient de la sagesse et de l'intelligence, et sur lesquels le roi les interrogeait, il les trouvait 10 fois plus supérieurs à tous les magiciens et astrologues qui étaient dans son royaume, au nom de Jésus-Christ. Amen. Tu vas division sur ton bête l'incolé sur Christ ma boko. Bête l'incolé sur Christ ma boko. Bête l'incolé sur Christ ma boko. Yo zali 10 fois supérieur que ma mosusu. Yo zali 10 fois supérieur que bandekolo ya libota. Yo zali 10 fois plus supérieur que bato bozotanga na bango. Yo zali 10 fois supérieur que bato obozosala na bango. Yo zali 10 fois supérieur que bato nyonso bazala mokili, quel que soit banzambe na bango. Mais sikoyo kosalema ndenge nini soki oyebi yango te, soki oza koluka yango esalama ya bomoi na yo te. Totangi la Psaume chapitre 1er, non pas plutôt chapitre 60 verset 12. Balobi elongo na Yahweh tokosala manene. Alléluia. Amen. Elongo na Yahweh tokosala manene. Pe Yahweh akokwisa banguna na biso. Akonyata banguna na biso. Akobuka banguna na biso. Akoekrase banguna na biso. Eli koloba ete bitumba oto kobunda ngai na yo za biso te mutu zobunda. Parce que balobi elongo na ye tokosala manene. Eli koloba ke Nzambe akobunda akosala oyo asengeli na kosala po biso manene monana na maboko na biso.
pour exploit mona na maboko na biso, pour ba réussite mona na maboko na biso, pour que liboso mona na maboko na biso, pour bosuye mona na maboko na biso. Balobi elongo na Nzambe, elongo na nkolo Yesu. Elingi koloba te ke esengeli Nzambe abanda kosala bamakambo wana banda kobunda sika te. Nzambe asala yango asi abunda. Kolo Yesu Kristo alata nzoto aya abunda alonga kati na nzoto amati na ekulusa alobi tout est accompli. Alléluia. Alobi tout est accompli. Donc Kolo Yesu Kristo azoloba tout est accompli, c'est-à-dire victoire na yo eza epai na yo kaka soko réclamer yango bozwi na yo eza na maboko na yo kaka soko osengi yango koke liboso na yo eza déjà epai na yo. Daniel basosola likambo wana exploit na yebisaki biso. Je crois Martin expliquaki kaka exploit na expliquaki na pisaki ba définition nyonso na yebisaki biso exploit eza nini. Exploit ezali réussite ton succès on doit dire qu'on rapporte on doit dire qu'on joie na likambo oyo tokanaki kozwa succès te, na likambo oyo tokokaki kozwa succès te, na likambo oyo réussite ezalaki envisageable te mpo na ntina na biso, na bitumba oyo elekaki biso makasi mpo totelemaki kobundela motu aleki biso na mbula, aleki biso na makasi, aleki biso na nguya, aleki biso na connaissance, aleki biso na expérience ya vie, aleki biso na bozwi et réussite kolonga ezalaki envisageable te. Tokokaki koloba te ke tokobundisa ye tolonga, mais tokei na kati na etumba yango tomoni tozongi na victoire, tozongi na réussite, tozongi na succès. C'est ce qu'on appelle exploit. Alléluia. C'est ça l'exploit. David mwana moke bakelana babite longwa yo kobunda na Goliath ebanda boni biso bayana o tokunda bunda bitumba tokumbi mokila tokotata na musika yo zoya ngulungulu zonga roi Saoul ebisa lobi mais mon fils nga naza guerrier ya kosakana te nga naza guerrier so bazotanga guerrier na mikolo oyo nyonso na bamboko nyonso zomona oyo bafilistin, Syrie, tout ça, Babylone. Naza guerrier ya kusakana ve siko ngai na vanya la bombe na ndako naza na cuisine na longwe na chambre na ve na cuisine a Goliath zo sa makelele yo zo kompima ozo kompima lobi yo ke bula na go mais mon fils likambo nini oyo. C'est-à-dire na bitumba wana ce n'était pas envisageable que David aille à la victoire. Alléluia. Parce que ça ne se fait pas. Abner, le chef d'armée sa musika azobaka tongo nyo c'était botanga basoda basaboni basaba mokonzi commandant to sotanga ki basoda oyebi motuya na bango bisanga lisusu po basa kopanga basoko okende te. Mais David quand a telemi alobi yo soya epai na ngai yo mutu oyo kata mingenga te ozo epai na ngai na banzambe na bino ya binzambe banzambe na bino ya bikeko mais ngai nazoya liboso na yo avec je vais combattre contre toi avec le nom de l'Éternel. C'est pourquoi mon temps tolobi awa na psaume 60 c'est David qui parle. On a qui contre les Syriens. Alors avec l'Éternel nous ferons des exploits. Azo bango pambate parce qu'à tellement qu'il bosse à Goliath pas ça libre exploit. Alléluia. Ouais ça moko ya ba exploit ya David mais so lobi to tanga ba exploit ya David awa tongo etana. Na memi bino na Daniel. Pour Nathalie ça que exploit ezaka na mutu moko te. Muto nyonso asana Yahweh, muto nyonso asana nkolo Yesu, il fera des exploits. Daniel a sosola ki yango, pepa loboke pa yozali, pepa loboke pa yozali. Daniel, ton baye kozwa bango bakangi bango na boumbu, yoka likambo. Basui bango na boumbu parce que batambola ki malamu te. Ya va permettre banguna baswa bango na boumbu. Tango bake boumbu mokonzi Nabukadnezar ayebisi batu na ye basoda na ye boponela nga na kati na bana Israël.
bana oyo ya ba bonne famille, ya ba bonne vie, bano batsala ba belles études, pona bango, bano baza bien bâti, bien formé, même dans le corps, tout ça bien structuré. Joie bango, tia bango pene, ba ya kokota, parce qu'il y a en Israël il y a de l'intelligence. Et bien que en Israël, ils ont un bateau, ils ont un pesa mayele. Abibo ya na bango, ba va servir Babylone. Ba ya na bango, ba tia bango, ba lesa bango, ba teksa bango susu, ba teksa bango langue, ya na bango ya ba Chaldéen, ba yeba ko sale la mayele la bango pour la royaume. Tango ba ya na bango, la capture là bazo qui Daniel qui était le prophète, mais on a pris également ses amis. Ba bisi peut-être que ba ami na ye, ba ki ba prophète. Alléluia. Ba suis ba ami na yo, ba ki ba israélites. Des hommes, de peuple, mais au batangaki, bazalaki dans nzoto malamu, bonne mine, bazalaki na intelligence et connaissance, ba memi bango pour ba ko investir sous na bango kati na bango pour na ko tombwa na ya Babylone, le quoi bazalaki grande puissance à l'époque. Et Bible lobi tango ba komi wana bango balobi tokolia ba me ya roi te. Roi bongisi balia misuni abongisi balia biloko ya kitoko pe bamelaka finyo bango balobi bayebisi eunuque na bango Edgar babitala pardon pe tika biso tolia ndunda tolia bafruit pe toyeba komela mai tokomela vinyo wana te tokolia misuni wana te tokomela mai pe tokolia oyo ezali ndunda pe bafruit et bongo yo kotala biso après 10 jours soki tokozala ndenge nini biso na bango. Alléluia. Et après 10 jours Bible lobi tango baye kotala bao bazango lia misuni na bavino ya roi na bao bazala kolia yango te baye komona te bao bazaki na bonne mine bao bazaki na nzoto makasi nzoto kitoko bao bazaki mayele bao bazaki makasi ezali bato bazako kolia ndunda pamba te tika na yebisa bino na koleka esengeli oyeba ete mwana mpate ye aliaka kaka matiti mpe amelaka mai mwana mpate aliaka mosuni te aliaka matiti amelaka mai tokoloba na biso asika tozali biso nyonso na pâturage tozali na pâturage Bible lobi amemaka biso na matiti na mobeso Yesu amemi biso na matiti na mobeso lamuka bien aimé toza na matiti na mobeso pamba te toza koya tomela mai ya kimia pe tolia matiti na mobeso oyo eza liloba ya ntango révélation oyo nzambe aza kopesa biso ekokumba biso ntina lola oyo kopesa biso bwanya oyo kosala ete tozala tokesana na mokili oyo kotala ete batali biso bamona ete toza ya mokili te oyo kosala ete bwanya mayele na biso ata tokela baklase ndenge esengeli te mais eza kosala différence. Alléluia. Parce qu'il a lobby, je mettrai maintenant la différence entre ceux qui me servent et ceux qui ne me servent pas. Gloire au Seigneur. Bible lobi tango baye kotala bango roi bandi kotuna bango mituna aza komona que ba oyo ba Daniel na baninga na ye par rapport à oyo mususu wana bango baza 10 fois supérieur koleka ba oyo mususu. Alléluia. Baza 10 fois supérieur koleka ba oyo baliaka ngombe koleka ba oyo baliaka ntaba baza kolia ba rognon baza kolia biloko kati ya ntaba na ya ngombe mais bakomela vinyo balobi ba o bakolia matiti pe bakolia ba fruit bango baebe koleka bango 10 fois plus. Alléluia. 10 fois plus. Bien aimé na ebisa yo soki bakolia bangombe na bango tika bango balia bangombe soki bakolia basoso na bango tika bango balia soki bakolia biloko oyo ozoko somba te tika bango balia bamburger balia babiloko nyonso basengi kolia. Mais nayebi que autant marqué soko oza na posa na yango nzambe akopesa yo mais eza kosenga o d'abord osala eloko moko oyo bango basali te oyo mokili esali te
okoka pe kondima kozala privé na biloko wana au profit ya biloko nzamba lobaki liboso muto akolia eza matiti pe ba fruit. Et lorsque tu manges ces histoires dans l'attitude de la prière, je t'assure frères et sœurs, nzamba kobaki sa faveur likolo na yo, parce que lorsque tu refuses les choses désirées par l'âme, Dieu va désirer ton âme. Dieu va désirer ta personne. Biloko tu balingaka. Biloko est désiré par le corps, désiré par l'âme. Soki moto aboyi yango pour la cause ya prière, pour la cause ya ensemble, nzambe ako désirer molema na ye. Nzambe ako désirer, nzambe akoma la posa na yo. Plus tozo koma na posa ya biloko ya mokili, plus tozo kabwana na bolingo na nzambe. Plus tozo kabwana na besoin désir ya nzambe kolinga biso. Mais lorsque on s'approche de Dieu par la prière, nzambe abandi ko désirer biso. Nzambe abandi ko désirer biso. Jeune, tant que nous avons gêné, aza ko kabwana na masu, ezo ko sunga kabwana na mokili, ezo ko sunga kabwana na mosuni. Tant que aza ko sambela, ezo ko pousser liboso na nzambe. C'est pourquoi nous disons jeûne et prière. Tant que aza ko gêné, na biloko na kobimate, na biloko na kolia nde na yakate, na komela nde na melakate. Pona tina ya losambo nazali kokabwana na mosuni, nazali kokabwana na baposa ya nzoto, nazali kokabwana na mokili, nazali kokabwana na masumu. Pe ntango naza kobanda kosambela, nazali kopusa na pene na nzambe, nazali kopusa na pene na nzambe. Siko biloko na yaka ona boyi, les choses désirées par mon âme, quand je le refuse, Dieu commence à me désirer. Nzamba komi kozala na posa na ngai, nzamba komi kozala na posa ya koluka ngai, nzamba komi kozala na posa ya kosalela ngai. C'est pourquoi il a dit, qui enverrai-je, qui marchera pour nous? Esaïe zongi salobi, mais voici Seigneur, envoie-moi. Ezaba tumusu ba keme batindami te, ezaba tumusu ba bibengi basali me babengami akite. Mais lorsque toi tu es en train de refuser ce qui est désiré par le monde, par ta chair, par ton âme, puisque la Bible dit l'âme qui peut, c'est celle qui mourra. Yo boy yango, olingi olesa molema na obiloko na lola, le Seigneur va te désirer. Nzamba kobanda kota kozala na posa na yo. Koleisa molema na biso na biloko na lola, eza lokola yoba oyo Moïse a ebisaki Josué, alobi cette parole de la loi et s'éloigner tel liboso na yo. Qu'on se détourne ni à gauche ni à droite. Méditer en nuit et jour. C'est ça les pâturages. C'est ça ma titi à mon besou. C'est ça les eaux paisibles. Lia liloba oyo. Dans mon cause lia yango, c'est alors que tu auras de l'espoir. Tu réussiras dans toutes tes entreprises. On vous a un exploit, réussite, succès. Peu ma pas igno so ko tchabi tambe na yo et ko pesa me la yo. Josué chapitre 1. Okosala b'exploit pour yonde mutokota Israël na mboka wana obokendaki bokuti ba fils d'Anak bingambe oyo bazali na armée bien organisée mboka batonga yango na ba muraille mais ekokweya okosala exploit muraille ekokweya eloko etikala kokweya te ce qui n'est pas envisageable bokokatisa journée na makolo ce qui n'est pas envisageable par la pensée de l'homme tu feras des exploits pe ba fils d'Anak wana bakokima bakotikala bino mboka. Ce sont des exploits. Et c'est qu'elle a qui toujours à la coller dans la parole. On méditer en nuit et jour. Pour y aller, ça la exploit. Yoka ba exploit oyo Shadrach na Meshach basalaki. Bible lobitan mo konzamoni boye apusi bango su pembeni na ye. Bien aimé kozala pembeni ya mokonzi za exploit. Kozala pembeni ya mokonzi za exploit. Dans la kaka ndenge mokili ezali. Batu base ebele na royaume ya Nabucodonosor azala bandeko na ye ba plus proche na ye bazali ba cousin na ye ya Nabucodonosor ba neveu ba nièce azala bandeko na ye ba frères et sœurs aza pe na ba ami na ye ba camarades na ye. Alléluia. Mais yo uti na Israël oye lokola moumbu
ba poussa yo pembeni ya roi. C'est un exploit. Alléluia. C'est un exploit. Quand on a pembeni ya mokonzi c'est un exploit. Bien aimé, bébé ya musubi tumba. Oyo to zalaka na yango. Tant mususu na to kobi na résultat te. Mais il y a des signes qui ne trompent pas que tout ça dans Nzambe. Et ça va signe moko bilembo kotalisa yo que malgré le résultat non komi na yango te, mais ozali na kati na processus moko Nzambe za ko enseigner yo pour apesa yo eloko yo sengeli na yango. Donc tu peux te retrouver dans un cercle moko réduit pembeni ya mokonzi. Bien que non va ko désigner na makominene minene te, mais tu es déjà dans le cercle. Alléluia. Au sein déjà dans le cercle, glorifie Dieu, prie, sois soumis, tu verras que autant marqué dans Nzambe, aussi sa processus soit na yo, Nzamba kusela la obika. Tikete Nzamba pambola. Bible lobi. Et ça qui était mon konzalo tindoto abosani. Abengi bato ayele nyoso ya mboka. Abibo rappeler ngandoto, pe opesa explication na. Baby si mo konzinga mozo senga na itika osama mate. Banda ba roi ba banda. Pour bon baza batamayeli, ils connaissent l'histoire. Baby so bibi so ebisa yo ke banda, même tata na yo yo kote akia ao kutakia. Nanu asenga likambo bongo yo zo senga te. Yebisa biso ndoto na yo, to kolimbolela yo. Ke ya yebisa biso ke obosani, biso to luka, en tout cas na kindoki to suka. Kindoki na kindoki to sala makambo wana te. Na solo kato saka makambo wana te. Tuna banganga kisi nyonso tambola mokili. Osala ka yango te. Alléluia. Oh, je bénis le Seigneur parce que tant ba magicien, ba astronome, ba ndoki, baza ko comprendre une mythe na bango. Ba bi ke oyo biso to ko sala yango te. Et puis ba ebisie à moins que okutana na ba na Nzambe oyo evandelo na ye ezakakati na batute. Yenda ko yebisa o makambo wana. Mais bazo bateke Nzambe wana oyo evandelo na ezakati na batute, basali na ye bazawana. Ba o ba boye kolia ba bilei ya mokonzi bazawana. Et mokonzi alobi bibo bie sama te e ko sama lelo. Lelo nde ko mokonzi moko ta senga likambo yango, nga lelo na ko senga yango. Soki bo pesi ngai yango te bokokufa. Kindoki na bino za pamba bokokufa. Bakokata bino. Je me demande, tant baza kolo ba bongo bandoki, ba bi ba ko boma bango. Poani basaki kindoki na bango te bakima. Punition ya roi. Ba magicien wana poani basaki magie te bakima punition ya roi. Poani ba limwa kite. Bakangi bango, baye na bango, basambisi bango, babomi bango. Nde tomona rapi bazosambisa banganga kisi awa na bandoki. Basambisi ye pe, bakangi ye, batie na boloko. Mais puissance na bango bakoki kosala ezosala te. Alléluia. Daniel, Meshach, mais Abednego, Shadrach, bazalaki wana. Nde Daniel atuni. Alimo konzime likambo ngo eza nini? Bayebisi balobi omoni bao bazokufa kufa wana. Bao balekaki bao beka bao moko di. Ozui, au trouvé, on a trouvé te les cas kuna babomi. Au trouvé, Daniel a dit bon. Yebisi no roi kata makambo wana, apesanga quelques jours na zoluka Nzambe. Bien aimé na biso ke soko boyi quelque chose pour na Nzambe, oye pa na Nzambe Nzamba ko sa eloba faveur oyo asali batu nyonso te. J'aimerais vous dire que Nzambe bolingo na ye pour na biso nyonso eza ndenge moko. Bolingo na ye pour na lobiko ya moto eza ndenge moko. Eza ni plus ni moins par rapport à bato, quel que soit intelligent, riche, esclave, libre, alingi biso ndenge moko de la même manière. Condition ya biso kobika eza ngolu na ye par la foi oyo tokotalisa ya kata eloba na ye de la même façon. Mais pour na ngolu oyo Nzambe akosalela moko na moko pour les faveurs oyo Nzambe akosalela moko na moko ekeseni. Dieu ne peut pas asalela en faveur ou asali ye parce que toi tu n'as pas consenti des sacrifices n'est à consentir te. Donc Nzamba ko sala faveur ya oyo muto ya mikolo nyonso na église ndenge moko te na muto azaka mikolo nyonso na église te. Nzamba ko sala faveur te na muto chaque fois buka mabolongo na ye koleka oyo buka mabolongo non jamais
jamais nzambe akosala faveur na mutu aza kokangama na ye. Bible lobi soko opusani na nzambe, nzambe apusani epai na yo. Soko s'éloigner ye pas s'éloigner. Tika te nzambe asala o faveur poza kopusana liboso na ye. Tika te nzambe asala o faveur eleka bango bosaka na bango. Tika te nzambe asala o faveur eleka bamama boteka na bango na sando. Tika te nzambe asala o faveur eleka baninga na botanga na bango na etero. Tika te nzambe asala o faveur eleka bamambre nyonso ya famille na bino. C'est quoi ça? Alléluia. Bango bayaki Daniel akei amoni ndoto. Eloko ezaki envisageable te. Oyo ezaki teke bako koyebisa yo, bako kosouffler yo. Aina ndoto avant de ser roi. Tala ba roi wana bazaki ba roi de toute la terre. Et roko yebisa ba bêtise te. Il ne peut pas tolérer un seul instant. On te décapite, on te coupe la tête au coué. Donc Daniel aye ebisa oh roi vit éternellement. Roi des rois, lobby. Alléluia. Le maître de l'univers à lobby. Tu es roi, mais il y a un maître de l'univers. Tu règnes ici, mais il y a quelqu'un qui règne sur l'univers entier. À lobby boye. Yo, lalaki. Omonaki boye. Omonaki statuette. Avec une moutou ya or. Ah oui. Bien, mais biso kolotaki ndoto. Olotaki ndoto ya mokobosani obandi kotambola mokomi na nzela omoni eloko moko esalemi lokola oyo ya ndoto ose rappele ndoto na yo. Alléluia. Omoni maloba na nzambe tozoteya nzambe ateyaki biso ntango tozalaki na epai na ye parce que la vie éternelle eza touti na éternité tozokende na éternité mais toye na mokili awa na passage biloko nyonso oyokaki epai na nzambe tobosanaki ekeloko wana subconscience na biso. Mais maintenant lorsque tu viens, tu écoutes la parole de Dieu, oza mwana nzambe, il réagit positivement parce qu'il s'en souvient que makambo mokeli yebisaki ngai makambo eza vérité nandima yango nakangama na yango. C'est ça l'évangile. C'est ça l'évangile. C'est pourquoi moi il a moko et pimi et puis c'est résultat mi balé différent. Et pas mususu ba tomboki et pas mususu ba sepeli. C'est ça la parole de Dieu. C'est ça Jésus-Christ. Papa qui moi na oya kozala relèvement ya ba mi ya ba ike pe chute ya ba mususu. C'est ça l'évangile. Alors Bible lobi tant ba yebisi likambo ekeko wana ko tala lobi ah oui. Mais ba pesi pe explication babi mutu ya or wana eza yo ozo fini le kola ba roi nyonso ba puissance nyonso ya mabele o elandi. Mais c'est comme si quand ba ebisa qui est et ya ki soko sunga ye et sunga qui était on a comprendre que nzambe azanzamba bikekote po ye Nabukadnezar azamuto abikeko ayoko kanisa que non c'est vrai sikoyo il faut na sale keko. Non seulement yé, mais on va tirer la kisinga na yé. Balobi bateau ya Israël, bakoya ko dondo biso awa. Vraiment, biso to suis réponse te bango ba suis. Mais bango ba kumba mena kabike côté. To sala ete, to tindika roi. Ka ekeko amona kiwana. Asala yango ya munena na Babylone. Oya ko kumba meleke côté. Babomaye, alléluia. Ouais, kumba meleke côté. Babomaye. N'ébissio bien aimé, faut ça la angele. Ce qu'on moni aussi bénédiction. Yebaka ete na sima ya bénédiction là. Bitumba moko eza na sima. Mais prépare-toi. Ya ko bundisa bitumba wana po mata lisusu. Alléluia. Ce qu'on bundisi bitumba wana longi babaki si opete. Que Dieu vous bénisse. Bien aimé dans le Seigneur. Tongo moko ka boba ebisi Daniel obe omoni keko wana. Soki boki ba beti kelelo et pas nyonso zali fukama banda kokumba mela et que quoi les ekoko ya roi c'est le roi des rois bino singe bokumba mela ah ba bino et ça les maté Shadrach Meshach Abednego habité te binzambe mosusu te tokuma meleke kote te binzamba libaya te ya nzete te binzambe ya wolo te nzambe ya cuivre to yebi ete nzambe to yebi ezali oya lobaka pe kambo salemi o lobaki que la terre soit et la terre fut o lobaki que la lumière soit et la lumière fut o lobaki je le veux soit pire muta biki muta maba komi peto nzambe to yebi oya ekeko to yebi ete azala maboko ya kosala te e Bible lobi babetaki kelelo na bango Meshach Abednego
baboyaki kotosa me batiaki mobeko oyo ya kotosa te bakobwaka ye na libulu na moto. Alléluia, alléluia. Bien aimé dans le Seigneur, eza kaka bantu oyo batu oyo baza koriske na nzambe nde bakomona loboko na nzambe na ndenge ya makasi d'une façon particulière. Bao baza koriske na nzambe. Et bien aimé, nazalaki koexplike mutu, naza koexhorte mutu parce que atesenga likambo na ye ndenge mutu songolo bandoki baye mpo babundisa ye mpe babandi kobundisa ye deja. Nayebisinga bi nzambe alakisi yo eza victoire kobanga te parce que azali kobanga parce que makambo amonaki ezalaki vraiment na ndoto te boye kimona meso amoni makambo ndeni bandoki baye kosala bomoi na ye mpe bandi kosalema. Nayebisinga bimo ma soeur okokangolama soki olongoli kobanga, okokangolama soki oti eliki kati na nzambe. Et l'autre, c'est déjà la victoire. Alléluia. Alors, Bible obi, baby si bango baobi, roi obi, ah, bino na lingaka. Pourquoi il y a les cambo pour la ligne? La prise bino quelque temps pour réfléchir. Pour réfléchir pour tout le monde. Mais pendant ce temps, va chauffer 7 fois fournaise ouana. Moto ne pela makasi 7 fois. Mais bino bozongi sa makanisi sima babandi ko chauffer roi quand ça que non so ba chauffer ngo 7 fois et go bangisa bango. Alléluia. Comme ça bazongi sa boté za roi to gomba meleke kona yo. Mais bible lobi ba biba chauffer ba bibo chauffer na bino ba chauffer yango 7 fois ba tindi ba sodo ya kilo ya makasi ya nguya ba bibo kanga bango kwa bango na moto ba kwaka ki bango na moto. Bien aimé, moto oyo eza komonana mpe eloko eza komonana moto akosakana na yo te akokumela na yo te akosala mosala na likolo na yo rapidement. Soleil oyo eza mosika soki oleki na saa moi eyindisi elongi ebongo moto oyo eza kopela lokola fourneau fournaise ekowumisaka yo te. Bayaki babwaki bango na moto parce que bango bazalaki na éternel. Babi, avec l'Éternel, nous ferons des exploits et il écrasera nos ennemis. Bible obi ba koti na moto bakiti tina se banyati na se makola bango place moto zo uta ba sentir que nzamba sa préparaki makambo nyonso malamu po bango bazala na kimia. Batamboli na moto bamone te nkola zalaki na bango. Va comprendre que nous avons un manteau et scaphandre. Oui, ça veut dire qu'on protège bango contre moto. Bayoki molungete. Bayoki te bakzana place ya malili climatisé. Bavandi batelemi bavandi ko kumisa oya bavandi na kiti za bokonzi na likolo. Babandi ko pambola ye. Babi nzambe toyebaki te ko bikisa moto na moto. Tokanisaki tokufa na biso tokende tokuta na yo. Metalo obikisi biso na moto. Likambo nano esalema te uta mokili ebanda. Mais salami na kobanda na biso. Oh nzambe, osalaka ba miracle particulièrement na bato yo lingi. Osalaka ba miracle kaka ekokanaka te. Osalaka ba miracle ya sika mpona moto ya sika oyo bipesi na lolenge ya sika epai na yo. Tire des amours la pambola yo. Après son miracle koki na yo. Après son miracle samela mutu mususu te. Asunga ondenge na tika ko sunga mutu mususu te. Po tie ika na ekati na yo. Oh gloire au Seigneur. Bible lobi bazaki batali bosoli kamole samela bango. Monte tosi bango. Bien aimé, dans le monde des esprits na ibisa koma kamyo se yo kaka. Makamyo zakala matoi. Dans le monde des esprits, dans le monde de la foi. Dans le monde de la foi, je peux appeler. J'appelle ceux qui faveur ensemble ezali koona ngai ceux qui nguya ensemble ezali koona ngai. Dans le monde de la foi je peux appeler na bina za kopenga lipamboli wane ya naza kopenga yango ya ekotosa yo ceux qui a solo nzamba tie une porte ouverte devant toi po ya lobiete na kotia ekuke moko polele liboso na yo pe na kopenga ba richesse ya mokili eya epai na yo. Et Zangolo faveur mon nzamba salela yo. Mais tant que yo me pèse pas na ye. O tie li ke pas na totalement. Nzamba ko selo li kamoko particulièrement ko ça ma pona yo. Bible lobi roi motema na ezalaki
C'est-à-dire, si on voit qu'il y a un bossani, on va dire que Siri. Mettons, on voit qu'il y a un bossanité. Mais à celui qui vient au son, on a un côté. Azara Mouki accueilli à Zongi, à tous les bangos, Basiri, Bakauki, Basiki, Te Batunae Baye, Babite, Mokonzi Bazo Zika. Mais Bazo Zika, nous, les fournaise. Mokonzi Bazo Zika. Basili Tete Bazo Zika, bien aimé. Fournaise et où me sakate. Et puis ça, fournaise, et ça, Bazui Ebende, Batie pour Ebende Yandouki. Quoi? Oh, bébé, un fourneau. C'est-à-dire, il y a qui pour comme il maille. Fourneau, c'est ça qu'on a raté. Mettons, bazo joyau moutou. Na maille déjà na makila mon katina yo. Mozo kauka. Au kauki posili. Quoi comme à moi, mais dis bazo zika. Bazo zika ndengeni ba konti ko zika. Ouais, puis ça va izaka batante. Ya mitika nga mona ki nota. Aïe. Atali po bato baza be ennemi ba ko ebise vérité. Alléluia. Baya atali roi et moi atali. Mais mbat nazo mona bato bazo tambola moto. Ya be ba mona to boki bango. Abi banda mu kolonini bato ba tambola moto à l'aise. Puis c'est grave. Bon na ebisa bino au moni bato baza ali felo na séjour de mort. Na séjour de mort ba kuna baza na kimiate. Baza kimete ali felo ndeko moko azwaki vision bamemi ekuna aki omona bango ndeni baza kolela c'est-à-dire na moto okolela esika moko te ofate ozo kosikika ozo kokima okanisa ke so okeya awa nde ba moto eza te so okeya nde moto eza te c'est pourquoi baza wana azopesa bino témoignage ya mosali na nzambe wana abi kuna na moto baza c'est-à-dire na moto c'est-à-dire kolela wana balela na moto wana yango eye na mokili awa lokola mabina oyebi mabina wana biso boyi kobina ozobina biso obinaka babina wana nzambe merci tokangolama oyebi baka babina wana ebandaki avec Michael Jackson po ye aza chef na bango baza mpona ya nini babiye bamonaki kuna basako bazobisa boyeba biloko wana bato bazobina balobi bazobina chicken bazobina funk bazobina tout ça smurf tout ça oyebi moto azobina tout ça eza mabina ya lifelo bato baza kozika nde satan azobimisa yango azotindala mokili mpo ya mvute bato mpo bato babina ndeni bakobina ya lifelo na lifelo mabina ezali mabina ya moto ezali et ça c'est un homme de Dieu qui a témoigné. Dieu l'a mené dans une vision mais bango bazaki kobina bina te na moto bazaki calme bazokumisa nzambe et le roi était surpris abi me bobakaki misato yokana yebisa yo babwakaki Daniel te le prophète mais babwakaki bakamaradi na ye yango na yebisa bino le bandelier eteli te ao tozoteya bino eza te toteya bino bino botikala ndenge bozalaki biso totikala nde tozali non c'est pour que soki milimo mabe babenganaka yango na bato bino mpe bobengana milimo mabe soki eza espesami na bible ke moto atia maboko na mobeli ya bika yo mpe otia maboko na mobeli ya bika ce n'est pas seulement chercher les hommes de Dieu parce que Yesu Kristo ayebisaki bango alobi bino bozokoyebisanga azobengana milimo mabe na Belzebul mokonzi ya bademon mais na ngai nayebisi bino soki bana na bino babandi kobengana milimo mabe avec le bout de doigt boyeba yango bokonzi lola ye epai na bino donc tel que tu es là avec le doigt oyo oza nango wana c'est permis c'est dit là-bas parce que tolingi kotanga Bible te Dieu a péché autorité quand tu es rempli tu te sens rempli prends le doigt c'est avec le doigt là que tu dois chasser les esprits impurs. Quand il voit doigt, il se souvient du doigt du Seigneur Jésus-Christ. Il se souvient du doigt du Très-Haut. Et le Seigneur Jésus qui est venu à parler de doigt. Au bout du doigt, alléluia. C'est-à-dire, moi dans l'ensemble,
oya mibonji epai na nzambe oya mikabi epai na nzambe nzambe akozala na posa na ye nzambe akoka kosalela ye yango na nzambe asalelaki Abednego, Meshach et Shadrach parce que mibonzaki c'était consacré à Dieu et Bible elobi roi atali alobi mais namoni mususu ya minei biso boka ye quatrième personne était oya mina auti wapi quatrième homme wana auti wapi et le quatrième homme c'est celui que nous vous annonçons Jésus-Christ de Nazareth. Azaka na ina yoyo yebaka te. Atambolaka na ina yoyo yebaka te. Abe oya kondimela ngai na kozala na ye tango nyonso kino na suka na ekeke. Azalaka na yo. Ndeko soki omoni bitumbe ye ye ata omoni oloti mabe yebisa mutu wana to bitumba olobi bozosala erreur nazanga moko te nazana l'homme de Galilée awa na pai na vandi awa bokosuka nazana homme de Galilée. Quand le roi a vu ah bien mais le quatrième homme on a son wana l'homme de l'évangile parce qu'il y a 4 évangiles abi quatrième homme on a son mona ye akokani na batute alléluia abi ye azalo kona mwana na nzambe azalo kona mwana na moto te ye azali ndenge mosusu abi non di Abednego Shadrach Meshach bana na nzambe bongo na nzambe bobima na moto parce que muto obimisa bango akuzala te soko ke na moto kotia yo nde bango moko babimi yakanisaki alikaki amona 4e homme babima mais ntango babimi 4e homme amonanaki te ayaki nde mpona kosunga bango ye bamonaka ye pambapamba te oyo aza kati na yo bamonaka ye pambapamba te tuna bandoki nde batalaka bamonaka ntango bayaka epai na yo bango nde bayebi basekele wana bango nde bamonaka ntango bayaka bamoni aza esingami na arme bango nde bayebaka importance na yo bango nde bayebi motuya na yo oyo bazosala semblant alleluya bazosala semblant tike ete nzambe azala na yo tike ete nzambe apambola yo tike ete osala baexploit osala baexploit koleka oyo ya Daniel parce que Yesu Christ est mort et ressuscité pour toi sala baexploit koleka oyo ya Daniel mais kamo oyo kosala na bomoi na yo na 2020 eza oyo nzambe abongisaka mpo na yo ekosala kaka particulièrement mpo na yo eza ya liboso oyo okozwa yango okozwa bikamwa lokola oyo ya ye te okozwa bikamwa lokola oyo ya bango te okozwa bikamwa oyo ya yo yamba bikamwa oyo na kombo na Yesu Kristo totelemi mpona kokumisa nzambe pambola nzambe yebisa nzambe nkolo nalingi osalela ngai na ndenge na ngai na mibonzi epai na yo tosambeli na kombo na Yesu Kristo. Seigneur Jésus, nous bénissons ton Saint-Nom parce que tu as prévu de miracles spéciaux pour nous. Une provision spéciale pour nous cette année. Une bénédiction spéciale pour cette année. Tu as brisé les limites de notre vie, tu as élargi l'espace de nos tentes. Tu agis de plus en plus avec nous. Voilà pourquoi nous te bénissons. Voilà pourquoi nous te louons. Tu es le Dieu de paix, le Dieu d'amour, l'incomparable et l'invincible. Règne sur nous Jésus. Règne sur nous Jésus. Manifeste-toi. Merci pour la vie, merci pour la